Te, omoni, moi je préfère ne rien dire ya mabe na bandeko na ngai. Ils ont quitté le groupe, c'est bien, mais c'est vraiment mauvais de pouvoir tirer sur l'ombre de Fally. Moi, je ne suis que l'ombre. Autant mieux kutu Fally alobaki ntango tokokita bi ceux qui veulent partir non qu'à partir. Sikoyo neti bato biso bato totinda na batexto Fally tolongwa, tolongwe te. Tozalaki ensemble. Les déclarations que ça déclare aujourd'hui ezalaki na se mitema na bango deyaki tozonga te. Il a fallu basala yango avant. Parce que nayebi baporte bandako na bango na ngai naka ndindo yosala émission na doyiwe ba. Na ndeni? Est ce que yo so oyamba musicien moko boye ata na WhatsApp no ayebi soki no bafuta ye nga te? Kolanda libandi wana te. Libandi eza kaka bachauffement climatique ezobete na mutu lokola bosiko nga neti ko na kabuya na moto tozwa mbongo mo ndeni so sikoyo ya bango badévoile yanga na dévoile te. Yango eloko libandi azozanga yango yanga na dévoile te. Badévoile pa moto abengaki na telefone so camarade na ye nga azwa nga na dévoile na nga yanga te. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac. Gino Liaki, bonjour. Bonjour Newman. En tout cas, Newman, olongwa cameraman. Pardon? Olongwa cameraman. Yo koma osala biso boye ndeni yango tokoma nde yo mpe ozalaka place moko boye koma mpe pemi na Fally évolution na fifo evoluaka te. Te tosala émission moko na mutu no moko boye vie Yves Kambala abeti mpe lisolo na mpe waka dimi. Vie na nga moko Yves Kambala master na yo, master no mpe na bokolani na ngai azalaka na Kenya, je pense. Donc je sais pas. Aza na Kini sikoyo. Aza na Kini, leki ya na fils Kambala. Papa na ye te, yaya na ye. Leki ne nde fils Kambala ndo oyemba chez biso. Mais tomono oyemba nde na ba bourgeois na Tokyo Nzengeli azali awa. Donc ye mpe nabeta lisolo na yo. En tout cas, félicitations parce que évolution ezali ndenge nini? Mwa évaluation d'abord ya tournoi. Topesi bato bonjour te, bonjour na bato oza kaka. Congo Mokili. Ah, voilà. Ah, oh. 80 000 abonnés. Ah. Donc napesi bato ya Congo Mokili ya Anel Kalapise bambota to ado yue. Et à big salutation à monsieur Fally Ipupa DiCaprio la merveille trois fois seul, le number one. Voilà, actualité ezali bouti obeta eloko Shark Club KO. D'abord bato bacritiquer bino côté organisation, on dirait moi engouement yaki makasi, bato baconsommer mpenza Fally comme il faut te. C'était dit à quoi? Bon, omoni toza ba humain. Imperfection ezangaka te. Les imperfections sont faites pour les humains. Déjà premièrement, deuxièmement ezali bon toutaki koya. Oui, on a voulu forcer peut-être pour faire bien les organisations, mais ce qui a failli, ils ont musique, ils ont côté sécurité, peut-être comme ça, il y a ce côté sécurité. À un moment donné, on a peut-être cru, peut-être toyaki na biso na Bercy oyo so mutu batie barricade boye aotelema ne calme, momoni barricade ya Bercy aoningisa yango te, mais or ya kina olingaka eningana po ekweya po alekana. Siko biso sikoyo tokanisa ete toza na Bercy, nzoka nde toyai na Kini. Donc na Kini barrière wana, donc ça veut dire ye eyule eyule zwa ye boma. Sikoyo ozo comprendre naolekaka wana. Donc sikoyo bango sikoyo na eyule na bango mona boye bum boro wana ekwei ale bamate sikoyo babaffle ya base. Sikoyo public na biso yo sikoyo mpona oyo nde olingaka bapublic ya kinois boye, fallait tobenga bato ya sécurité baniata bango fimbu bien tosala nde. Non, ngai consommer pareil parce qu'il faisait déjà noir. Fimbu mosu omona ezalaki ya loketu mais mati na liso ya mutu omona boye après ona oh non Fally. Après kopesa bato corona yo kobetisa bato fimbu, surtout bino bato ya titre ya mingi titre batia cameraman bie yo. Neti ya biso etangamaka mpena na poto kuna mpe ekoma adoyo anelka basims. Ah, sims fois sims batia bon voilà. Siko sims aza ne réalité kino aza nango te mona batie titre monene. Mpo titre ezalaka Fally. Neti bamuna balingaka, oyebi muna te? Master na ngai. Donc bango balinga, bango baza nanu exploit motu babeta te. Ah non, Michel, Fally bakendaki, bazongi moins 5, mais ebele moins 5. Ye sikoyo otala ebele wana te, otalaka ndambu wana kaka baye te. Munake sikoyo mbamo baki osala analyse. Comprendre? Or histoire ya kobanda kokima na poto ebandi lelo te, ebandi uta les années 80 na OK Jazz jusqu'à nos jours. Ozo comprendre? C'est pas une histoire ya lelo te. Vieux, oza mokolo, obandi miziki kala, obandi miziki kala. Tomekana kosala analyse moke par rapport ya badépart nde bato bakimaka na poto. Bayebi soki na mokolo. Non, mokolo na ngai. La jeunesse ebandi de 7 à 77 ans. Sikoyo ngai na 77 ans. Donc 78 ans nde jeunesse na olongwa jeune na 78 ans. Pas année de problème, prochaine. Pas de problème. Question na ngai ezali par rapport ya badépart oyo esalama na poto. Musicien mpo akima, eza ke peut-être asali analyse ke nakotisi te, ou soit akimi kaka nzala ya kini, ou bien eza première fois. Mais kana koréfléchir nini oyo esalaka vraiment ke musicien oyo aza na carrière molai, omona peneke azobrille, mais en pleine étoile na ye, akimi na poto mpe carrière ne esuki bongo? Te, carrière esukaka bongo te. Ah, ndeni yoki elimite bacarrière ya batata yo. La plupart ya bato babrilla na mboka na biso, soki akimi na poto, ndie cimetière pene, nécropole na bango ezalaka kuna. Topesa exemple kaka ya Bandal, c'est le asila nde yo olobi. Tozala clair, inspiration ya sele oyo ya Kisasa na ya kuna to baeffort ya kuna na ya awa ya ndenge moko. Omoni e, donc c'est que Olivier Chimanga sila. Te, bino bato ya nsima bwaka na mwa chance mpo baluwaka bino na baguitariste, bavrai musicien, bino bamusicien kasi. Mpona bato ya nsima nayebi yango te so ezala nini. Bon, bref, te, les inspirations, c'est partout, na Mbandaka, na Kitambo, na PDG, na Molar, ainsi de suite. Mais en tout cas, ah, eza difficile ke na explique mpo ngano nakima te. Zela mokolo na kokima, peut-être na kobenga yo mpona explique kokima so nasila. Ngano nakima te, nazwa même pas idée ya kokima. Mais lokwa bato wana, faut tuna yango bato bakima. Mais ngai eloko na koloba, peut-être ata mosusu nayebi te soko bakima mpo bazwi te, nayebi te so bakima so bazwi. Bon, mpo na orchestre na biso, koloba moto azwi te. Ezalaka mpe ke par rapport à Na orchestre na biso, mpo moto aloba azwi te, eza mpasi. Na ndeni? Est ce que yo so oyamba musicien moko boye, ata na WhatsApp no ayebi soki no bafuta ye nga te, kolanda libandi wana te. Libandi eza kaka bachauffement climatique ezobete na mutu, lokola koma otya yumbu na mutu na ye noir po bapoils ezala mwa no esala neti ndi eza normal. Parce que moi ezobeta yombo wana, yombo eza acide, ezobeta tete. Mona etinda yo ozwa cameraman, kutu ozwi kaka telefone otie wana, je vais faire des analyses, kanda zuwa. Pasi. Mais la plupart ya makambo mpe aloba kondi komo okende mpe frais par rapport ya annonçaki biso moto alibandi oyo otangi wana. Ngai nakotanga nkombo te, moto alibandi wana public eyebi na osepelani koma ngai nazosala mosala na nga. Osepela, yo oza idole na ye? Non, même pas. Ah, mais point olobeli kasi. Voilà, question ngai natuni yo, ya Jino, évaluation nini bosali après coronavirus oyo egoflaki bino na kati ya bandako sur plan artistique? Te, biso nyonso ebanda ekangi nano ba Stevie Wonder na États-Unis, ekangi ba Miriam Makeba, ekangi Dudu Kibinda. Dudu Kibinda pa kota ye quarantaine, biso nyonso toyai na confinement. Ekangai Dudu Kibinda, ekangai sunani, ekangi biso, ekangai sunani na Lubumbashi, masa na nga Muke Ntonga. Ekangaki na Lubumbashi nani susu? Ekangaki Adija Arafat, akufaki avant yango. Ekangi baivoirien mosusu kuna, ekangaki bato tu. Esalaki bino mpe bien, mwa calendrier nde epusanaki mpe lisusu. Biso tolinga tosisa calendrier mpe tobendi longo la yo ozoba epusana kuna. Oh, eloko nyonso toyango ngana na nzala sikoyo, bino lokola biloko ebeli nano te, totyango na frigo, tolia yango alobi. Oh, mais nzala ezali te. Et puis biso obeti million ekoti mbongo, obeti million kote mosusu, mona faut bakangiselo yango, mona la fin du mois yango mpe mbongo ebimi te. Bato wana mpe amelio mpe mbongo, mais oyo biso emake no ntango naokita na podium, bango balandi ngai, batouche nga ya osigne signe, ozwi mbongo noke. Na combien? Ayo so oyebisanga salaire no, yebisanga simsa alongolo siko, loba yanga. 150 $ peut-être. Ya yo. Soki na travaille bien te. Ekomi so basoki. Soki na travaille bien, 250, bon, totia ba 200. Bo yo na Nelka, bokata koto, yo na Nelka bozwa mbongo moko. Ya chef na nga, tokozwa mbongo ndenge moko ndenge. Boso nga neti ko na Kabuya na tozwa mbongo moko ndeni. So sikoyo ya bango badévoile, yanga na dévoile te. Yango eloko libandi azozanga yango, yanga na dévoila te. Badévoile pa moto abengaki na telefone, so camarade na ye. Nga azwa, nga na dévoila na nga yanga te. Yo ngi otuna nga sala na mpana. Par rapport biso nyonso toyebi ke salaire ya bamusicien Fally Ipupa après concert, soki ebele 100 €. Oyo ndenge vie na biso Charlie Prince alobaki na télévision en tant que journaliste, aza na expérience mpe ya mama. Na bapoche ya bato, yo okota na bapoche ya bato. Ah frère, tozala mpe baimete kotala kozwaka, kolinga kozwaka baparti pris ya baso te. Oyebi so te, so kozwa yango te, parce que moni c'est de la en fait, je peux appeler ça comme bon, en fait, c'est pas injurier quelqu'un, mais bon, en fait, c'est ovanda na Congo, oyebi basalaire ya bato. Nga mona bato bao revendiquer, mwana bato Onatra baotambola na panneau bani "Nous avons pas été payés, ça fait 11 ans." Yo so mona batia prix na titre, rien. Mais siko koma nani vieux bandi alingi ayeba mamu na ngai, et c'est ça normal? C'est pas normal. Donc en tout cas, vraiment, yo uti oloba, yo déjà na kotuna do yo soko 150. 150 soki na travaille bien te, 200 soki na bosse. Yango mpe parler. Ezoservir nga na musique na nga. Omoni babiloko kokata te, Adoyiwe kokata te. Omoni sikoyo problème na problème sikoyo, Adoyiwe apesaka bato baleçon alors que ye azofuta 150, eza insuffisant, oyebi ti. Yo nde olobi. Kokata parti oyo, toyebi eza insuffisante. Bandeko bofilme biso, oyebi eza insuffisant. Donc Adoyi, il faut abakisa, parce que eloko eswaki motu, ah, motu makambo bambongo, alors que yo mbongo eza moke. So tobi totiango divisé par 30, 150 wana, donc c'est-à-dire oliaka 15 $, eh non, oliaka 7,5 $ par jour. Voilà. Wana sikoyo ozokota kati mini, me yebaki bino kutu ya mosusu bapesa bino 50 € après concert. Donc après kobuka loketo, après kobwaka bwaka, me tovivaka na mabanga ya Jino F Victime. Koteni bayebi soki nga kama après concert. Ah non, kasi yaya libandi asa yebisa bino prix te. Sikoyo yo, sikoyo nga nde wana, so nabeti kaka moko, na double yo, so nabeti deux, na quadruple yo, so nabeti trois, na 50 yo mokili. Oh. F Victime na combien d'abonnés? 129, 132 000 abonnés. F Victime oyebi bino mpe boya à peu près, toya à peu près nde mo nde nini naleki yo. Merci. Zela na YouTube, zela. Zela. Victime natala, eza à peu près babone moko, omoni. Oh, problème naluki, problème naluki, problème sincèrement, faut babongisa, mais oluki problème image kokata parti oyo te, ezo aide mpe biso. Ata bakati masana azozwa mpe. C'est bon. Kati biso, zela nanu natala. Combien d'abonnés? Natanga Congo. Bino babone moke boye, to ndenge moko na babone, seke na chaîne ya monene. Donc c'est que oui. C'est que na chaîne ya monene. Babakisela yo, bakoma. Te, babakisa. Bakoma osala chaque émission 250, faut mata. Ah bon? Oui. Bon. Sinon mutu. C'est pas grave. Zela kosote te, toi na tout le temps oluka ye makambo kozwa yango. Osabona mpe te. Kongo Mokili. Kongo Mokili, toza na Asabona omoni. Toza na 79, donc toza presque 80 000 abonnés. Ah, toza à peu près ndemo. 80 000 abonnés. Yango te kote motu eswaka yango. Ah bon, voilà, nata sikoyo F Victime na biso. Ah, F Victime yango. F Victime, F Victime. 134 000 abonnés. Ah bon, on sait, bon, c'est pas grave. Très cher internaute, tu comprends que ezali ambiance, boza bona seko par rapport ya F Victime. Kombo wana bo Fally Ipupa officiel eza mosusu, nabi mpe F Victime bwana si. Donc ça veut dire kasi yo nde faut ozwa ta salaire na nga ata divisé par deux. Omoni, yo nde oza na un tiers ya salaire na ngai. Sims Sesele, Anelka, bobakisela tipo salaire eza moke par rapport à motu pasi toyokaka wana, bobakisela ye. Merci beaucoup, en tout cas bayoki. Natuni cameraman te. Entre parenthèses, ye kabuya na biso, ye kabuya na biso. Très cher internaute, ezali ambiance ya cope oyo ezalaka boye. Ya Jino, ya Jino, ah, ça sert à rien. Ya Jino, ebele bokendaki moins 5, yango nde mpe créer actualité. Opesi bango mpe chance ya bango batikali. En tout cas, bonne chance, très bonne chance. En tout cas, les garçons, vous faites des très bonnes musiques. En tout cas, vraiment, je vous adore. Oh là là. Parmi les cinq, nga nazo regretter deux personnes. Zela, oregretter mutu te. L'extrait on ayoki, en tout cas, ouh. Parmi les deux personnes. Non, en tout cas, parmi les cinq. Zela. Parmi les cinq, nga na regretter deux personnes. Bandeko na nga, extrait on ayokaki wana, en tout cas, kitoko. Donc donnez-nous, envoyez-moi les liens, comme ça moi aussi je vais partager. Donc donnez-moi là où ça va sortir, moi aussi je vais m'abonner et puis comme ça je vais partager les liens. En tout cas, bana mai, vous avez fait des bonnes musiques. Afa boya osalaka bango mpe ndenge ezalaka tant que chef ke non, kingandi kingandi lobi tokodie, parce que moko adéclaré na YouTube, alobi ke non, azwa ata message, d'abord message ya clip azwa te. Musicien moko yo fallait otindele message ya clip ya. Peut-être message yango ekangami nano likolo, ekiti na phone na ye te. Azela mokolo ekita te, torefaire mpo na ye. Kimbunza yango omemango na ndule. Ngai naza mbuza, sikoyo nasala nini? Yango koma otikele bana batu ti okóma na niveau beta bango makofi, tout ça. Mwa papa ya papa moko aza na mwana ne ya 20 ans et quelque, yo okebete likofi, kimbunza kaka. Ah, mais ngai nakanisa ye neti soki ota mosu oza mwana moke, oza na mwana ba 20 ans, oza adulte te. Adulte yaka moto azokokisa ba cinquantenaire. Nzoka nde aza na mwana 20 ans, mais yo obeti ye likofi. So oza mwana moke, oza père adulte. Non, moi j'ai 77 ans. 77, ça veut dire 77 ans. Naza non jeune. La jeunesse, c'est de 7 à 77 ans. Naza non jeune. Botikelanga temps, 6 mois etikali, peut-être nakokisa 78 ans demain et puis Yango na question na tuni, okomai na niveau obeta ndeko moko likofi na kotanga kombo image. Bon, zela na Newman na tuna. Na poto ya pays des lois ou pas? Des lois. Ils auraient dû m'accuser directement na beti. Obeta ye awa te, obetaki ye na poto te, obetaki ye awa, oyebisaki. Zela na nasisa owela nini. Je pense que so nabeti mutu, mutu yango asepeli te, mpo so babeti mutu akosepela te ti akoki ofunda ngai, bakokanga ngai ti. Mais sikoyo ye atiki ngai, nazongi mpe kini sans ke bakanga ngai, c'est pas bon. Mais pourquoi mutu lokola Bili, boza parmi basoda oyo bobundaki na ye, nayebi kozolinga question wana te, bobundaki ne pena, donc depuis début ya orchestre monene F Victime, mais lelo alongwe, atangi nkombo na yo, alobi ke soki ye alongwe eza mpo na yo. Nasalaki nini? Obandaki komaltraiter. D'abord akotaka hôpital, oaidaki ye te akuta na Fally Ipupa, jusqu'au point ke Fally ye moko aya oyeba yo moto mpenza ke soki orchestre eza mal à l'aise, c'est grâce à Gino Liaki, soit disant directeur artistique oyo asalaka eloko te. Est ce que directeur artistique asokipa na bahôpitaux? Miziki kaka te, ngai miziki, bahôpitaux ezanga te. Donc ils ont mal orienté leur makambo na bango ya kolobaka eza ngai. Est ce que nga vraiment nde wana social ya orchestre ezanga te? Nga kaka miziki. Parce que la plupart ya makambo ezalaka na F Victime, bapesa mwa responsabilité moko boye ya kogérer, parce que même na baclip, même na baconcert, yo moto otindaka batesto, même na bavoyage, yo moto osengageaka, oyeba osélectionne bato bakovoyage. Vrai ou faux? Toza 62. Voilà. Vrai ou faux na yo na brutalité boye, toza 62 na tramotina oyo toleka. Ah, tramo akei, ah, tramo akei, tramotina oyo toleka, on s'est dit bonjour. Mais so peut-être ezali na Bruxelles, mbele tramotina mbele mbe tokoze te po tokozeka po to na Kini. So eza na Bruxelles, mbele oh lala kanda, mbele ennemi, premier ennemi na ye ngai te. Emoni, moi je préfère ne rien dire ya mabe na bandeko na ngai. Ils ont quitté le groupe, c'est bien, mais c'est vraiment mauvais de pouvoir tirer sur l'ombre de Fally. Moi, je ne suis que l'ombre. L'ombre ya vivant, ya vivant te. Le groupe appartient à Fally. Ne donnez pas la faute soki ota mosusu nalongwe mpo na Fally te. Nanu ekomi groupe Jino te. Peut-être nanu nakomi lokwa Manda Chante te, balibere nga bana oke te. Ouais, so ah, groupe lokwa Victime, so batikeli nga kitoko wapi. Eh, oyebi na bano gérer banzembo eza ya combien de millions ke bino Fally akomosala ne cinéma par exemple, babino Jino zwa nini continuité. Eh, oyebi nyonso okotisaki mbunza na kati, obetaka bato makofi. Obeta makofi na sina biso ke no, soki mutu toza na pays kuna, toyai na pays. Liberté, égalité, fraternité. Natuni yoko exemple: soko Anelka abeti Sims Sese le mbata, Sims akoki se plaindre yapi? La justice. Directement. Il a fallu akende nango kaka mbala moko. Il peut le faire maintenant, parce que so asali yango lelo, alobi non, na bato oyo nyonso to bazolingana baya Double Zénith et Double Bercy, Djino aya te, abetaki nga mbata na Aubervilliers, oyokende oya te. Siko mbata yango oyo ozobeta ya camp na 7 mois, tobanda omonana rarement wana na gifle mutu. Comportement ba musicien to bokenda na poto ezalaka nao ndenge nini? Surtout baoyo baa na, s'il vous plaît, répondre nga na question rapidement. Comportement na bango ezalaka même comportement oyo bazalaka nango awa to yango wana kuna? Opose question micro. Nalobi question ya bamusicien oyo bogéraka awa, ntango bokenda na bango na poto, bazalaka na même comportement ou bien bachange ya comportement? Ils doivent avoir le même comportement, ils doivent, oui, parce que la discipline, c'est pas seulement en Mbandaka, à Kitambo, en Tanzanie, comme aux États-Unis, discipline a changé forme. Ça marche pas avec Nambuza, marché. Nambuza. Il paraît kuna bolengela bango noki akima. Mais ce que oyo makambo oyo ezotuna ngai ezouta wapi? Oyo otuni nga wana ezouta wapi? Non, la discipline doit être partout. La même chose. École Malula, discipline nango yango wana kaka même mana mamelo. Eza te chef dadede so amoni bana baosaute mur ya institut Salongo, ba ah bano baparent na bango baéduquer bango mabe. Non, c'est toi, yo nde kitisa bango na mur, zongisa bango na classe. Donc moi, je fais, quand on me donne une responsabilité, la responsabilité, je dois la gérer. Neti na gérer na Mbandaka, na gérer na Kitambo, na gérer yango na États-Unis, na gérer yango na Belgique, c'est la même chose. Je ne peux pas changer so tokomi na France, na modifie yango mpo moto akobimisa baraison. Non, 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 non. Oh, autant mieux kutu Fally alobaki ntango tokokita bi ceux qui veulent partir non qu'à partir. Sikoyo neti bato biso bato totinda na batexto, Fally tolongwa, tolongwe. Question suka. Ntango otinda yo baquestion, eza na quelques musiciens bazwaki batexto na bango te. Est ce que oko aider nga juste jour ya clip, juste jour ya clip, tomona otolakisa biso jini babone ya F Victime awa, tomona jour otindaka texto ya WhatsApp? Wana ya internet. Est ce que ntango bino bopasanaka basalaire na bino na banelka, biso tomonaka? Te, tomona message oyo otindelaki bamusicien jour ya clip ya Allo Téléphone. Contre Anelka te. Ngai natalaka émission ya Anelka, ngai naza abonné, omoni ke na abonné ya Congo Mokili, oui, mais eloko nde nalingaka te ke ndenge abimisa kisottise na biso ya bamusicien na sens nini. Moni nga nde navandi boye, na musicien a Fally te, oyebi te. Oza nani? Na musicien a Fally. Sikoyo mokolo na kolongwa, nakomi oya sikoyo, nasali 14 ans. Mokolo na kolongwa, 14 ans wana nyonso eke na mai, anofuta bien te, azalaki trop asele. Sikoyo wana motu ya do yo ezoswa. Moi, je ne peux jamais faire une émission dénigrer place na uta na Delta Force par exemple, impossible. Ozwanga yango te, oretirer yango te. Nakofinga Bourgeois Musika te, président Bourgeois Musika ye ayi président na nga kala ya Bourgeois Musika, yo filme ko yo contre bondeni président na nga Bourgeois Musika. Donc ya bibaka ata mwa mutu na kote molili. Moni Bourgeois Musika, tobeta na Bandal, masa na nga Tokyo, président Bourgeois Musika. Est ce que navanda deja na kritika Bourgeois? Mais bango na interview wana, apparemment batake mpe Fally te ni F Victime, mais batake plus na yo parce que comportement na yo eza tellement bizarre. Mosala lokola bango. Oza baresponsabilité koleka bango. Oh, mais responsabilité nanga ezaka ya musique. Elili un vrai noko kobangaka bawarrior te. Moi, siko problème na biso eza make non, Warrior toyebi elongi ne te, mpo namona dia molibandi ya silika. Ah, bosalaka ye yo warrior, bosalaka oh, aobunda na molili beni mpo warrior akoza voisin na wati. Yo oyebaki tomonaka jo moko abimaka na pala, akumbaka moto ni akei nzo nde warrior. Yango mpe bamisisio batikali bazwi mpe bamenace, bamosusu babengi bango bakozwa babute ya motu. Sikoyo nga naza na nga warrior, nga mpe na éviter bawarrior, nazala bango na baproblème mpo nayebi na nga bango te. Okokutana na bango mpe moko mosusu, ata mosusu mpe bazali na nini, na comment appelle, na ndule, bazolinga bamema ta nini ya retour wana. Nasi warrior, pardon, nalongola yango kasi ozo comprendre. Nga nayebi nanga bango te. Sikoyo de peur ya kocroiser na bawarrior, mpo soki obeti Fally eloko, okocroiser na bawarrior, de peur ya kokuta na bawarrior, sikoyo basala ndeni? Toluka moko. Ewa nde batune toluka elonga libabe, totire sur Mbuza. Siko Mbuza aza na batibal. Ezwi te. Ezwinga te, ezwanga nde. Est ce que okolave cerveau na bato batalaki interview wana ke non, eza yo te? Omoni, toyei tosala 7 mois na Poto. Tozalaki ensemble. Les déclarations que ça déclare aujourd'hui ezalaki na se mitema na bango deyaki tozonga te. Il a fallu basala yango avant. Parce que nayebi baporte bandako na bango na ngai naka ndindo yosala émission na do iwe ba. Sikoyo bazeli mokongo mpo basala nga bachantage liboso. No, j'étais malade, oh. Otalaki émission yango? Ah, yoka, bamasa nga batindi yanga, j'étais malade. Oza eloko te, abetaki nga bambata. Échantillon obetaka te ya directeur artistique. Yuma moko abetaka te. Wana nyonso ngai te. Oh, ebo ngai na wanga na nga nini susu? Ah, wa rien. Sikoyo moi, je ne suis rien. Tu quittes ton groupe cher parce que okimi rien. Moi, je ne suis rien. Pourquoi okimi rien? Eloko te. Aza kokanela ngai, nakokanela na nini? Parce que so nabeti yo mbata mpe crime eyali emani asalaki mwa alava ye mwa litama, mutu akendaki mpe crime te, akendaki te. Oh, bapeza mutu pamba boye, akende bainterpellaki ye. C'est la même chose. So yo mono akende, oza pomba, fallait tozwi avion, tokiti na Njili, obandi sikoyo ozwi ba Newman, allez, obandi kofinga. Yango nde bapropos tenaki ke Billy Sente azalaki adjoint ya Alexi. Est ce que boso boyoka ngai na oloba? Toyoki yango. Ngai? Ye moto alobi ke yo bando obenge eza oza adjoint na ye. Papa. Bon, sur plan artistique, sur plan artistique, tozwa nano Billy Sente na Alex, banani oyo baza na effort makasi tout? Zela, na groupe na biso na deya tolobaka nani babenga nini, doublure azalaka te. Biso nyonso toya batitulaire. Il suffit ka baponi oyo babi yo obeta na ndula ya Zimbabwe, titulaire mbamo. Na baeffort sikoyo na entre Billy Sente na Alex, nani oyo yo ozali direct, yo directeur artistique, moto abeta eloko, moto abeta eloko? Yo olingaka nani? Moto abeta eloko. Yo olingaka nani? Ngai alingaka moto abeta eloko. Kasi ye aleki Alex, c'est bon. Bravo, très bien, tu as bien répondu. En tout cas, oza mwa mayele. Merci beaucoup. Tokomi na biso sikoyo Tino Liaki, to clôturer émission. En tout cas, merci. Oza fanatique? Te, nga na fanatique ya moto abetaka eloko wana te, eswaka nga mabe mutu wana. Siko nalukaka ye, yo oza kuna kolakisa ngai ete moto abeta mpena sente wana ya eloko, nzembo eloko wana, po yango mpe matisa Fally lisusu. Faut koreconnaître yango, sente wana na nzembo moko original, le deux générique wana ya Fally sans blague. Moto abeta sente nango, nalukaka ye. Soki naza F victime, okopesanga te numéro na ye? Heureusement, sikoyo lokola akomi indépendant boye, ntango akobeta yango, c'est sûr, eloko oyo ekozala baproblème. Donc ça veut dire chance akomi indépendant. Sikoyo ye moko, sikoyo na ye biloko na ye, sikoyo azobeta biloko na ye ye moko à l'aise. Yaya ya atindaka lien. Bacondition nini bando opesa bamusicien, yo en tant que chef, pour que chef, ntango wana opesa rapport pa Fally Ipupa, pour que musicien voyage, ezalaki bacritère nini oyo bandaki kose? Nango lokwa Newman, nini susu, fozala mpe na micro yango wana. Nde moko mpe fo solola mwa eloko moko boye mpo oyo tia ye bango na liste ya voyage. Oyo biloko bozoyebisa. Tolandi émission. Oyo biloko bozokokisaka kakole. Tolandi émission, makambo tolokokosela kakole te, eye mpe na F victime à travers yo. Makambo oyo toyokaka pa kakole eye na F victime. Président Héritier oyo toloba ngo abi, oh non, kala ona kakole, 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 lukuta. Omoni bavérité komo oyo oyebi nga mo mpe na banda osouffrir nango. Ntango nayoka bo kakola asala boye, kakola asala boye, sikoyo naye omona yango lukuta mpo elati ngai. Nga bia baza kokosela kakole, tala nde bamakambo baza kokosela kakole elandi ngai. Kakola, en tout cas, limbisa bato tu baloba mabe mpo na yo. Nga mo mpe na ngasa neti nde ezalaki ya solo, mais nzoka nde ya lokuta. Kakole, Merci. Merci beaucoup. Tokomi na suka, mwa quelques dédicaces na bato oyo mpe bagardaki yo. Na nani bagardaki? Na série ya confinement, baliberaki bino na bapalais, faut bokende mutu na yo ndenge tozwaki. J'habitais chez moi. Ah bon? Oui, moi, j'habitais chez moi. Résidence yanga na Bandal kuna mpo komena palais. Awa naluwaka kuna mpe naolue te. Ah bon, ouais. Yo yebi te ke bato mosusu baluwaka bachambre, baza bave leader baya kuna. Je peux le temps kociter banom, aya osilika. Voilà, continue. Ngai naolue na Arcueil Cachan, ndako ya Fiston Balabos. Je loué une chambre, natangi na nani na bailleur na ngai comme ne Fiston Balabos, c'est chez lui. Voilà. J'ai loué chez lui, esepelisi yo. Makasi. Yo bulo salon, hein? Question nga na tuna sikoyo: yo ozalaki na Poto, ntango okendaka Poto, omona bavie moko basalaka succès makasi, bakóma na Poto, basila. Ntango omona bango, je te dis quoi? Ntango mpe exemple ya viango. Bon, neti bavie na biso babogisi bopema, bavie na biso lokola bavie na biso na baage na ndenge mpa basuccès oyo basala na baeffort. Olobi na ngai keno bavie na bino. Te, bamaster kasi oyo ya yo basalaka succès, baévoluaka bien makasi. Te. Esalaka yo ndeni ntango omonaka? Bon, bref. Ntango baloba Poto ya cimetière, bakosaka ya cimetière te. Te, nécropole te. Te, ah, nauti ozala na ndula Kaluji. Mpo ni son na bango esimbaka te kasi. Esimba o. Neti nzembo nini oyoka euta Poto eya na Kisasa? Yo klika de ya nzembo ya nani ya Kaluji, nini, ndula Kaluji, otala nde ezobeta. Na bison obimisi disque. Disque mo ebimi kuna. Na Poto neti ya nani? Zela nono. Calcule nono. Simolo Katondi. Nayebi yango te. Wana yo oza s'intéresse nango te. Nzembo nini kasi? Yo s'intéresse kaka na banzembo ya kitambo ti, peut-être ya Bandal. Awa bina fila abeti na Kisenso, akangi na musicien oyo baza na Poto. Musicien nini oyo oyebi? Mpo batalent ebele efanda na Poto wana, basalaka nini? Pourquoi so babimisi nzembo ebetaka te? Mais yo osala na Congo, mokili ti. Voilà. Yebisa babos, bapatron ayambaka bango te. Oyebi yo balongolo bulo. Basalaka nini yango d'abord, musicien wana? Te, ezwa question natuna yango. Aido yuwe, yo olongwa bulo, namoni ado ocréé ado mosusu awa. Merci, très cher internaute, tokomi na biso na suka. Merci na na bambisi ya kuna te te, batalent eza kuna ebele, frère. Bafandi, basalaka rien. Musique lelo ekoma, baproducteur bakoma rare, bakoma rare, bamusicien bazali. Neti na otositelo exemple ya Kaluji, nayaki na concert na ye, onde BCBG, onde Jibaza, président JB. Ngo mpo na ngai nataka baleader na kombo na bango te, na tya baprésident nde président JB, guitariste ono nde vie na nga fi carré, basiste ono nde vie na nga nani, vie Didie Masela. So okangi miso, boyokasa neti wana Grand Hôtel na BCBG. Ntongo ofungola boye Poto, mais Kaluji te. Mais en tout cas, vraiment, bana mai, veuillez vous exclure na makambo wana ke non, Poto eza cimetière ya bamusicien, rien. La preuve. Nga na regretter carrière ya Kabuya. Azalaki nano na talent ebele, efali azonga nano asala. Bon, lobaka parce que état moral na ye mpe ezalaka mwa bizarre, mais Kabuya afali acontinue nano, po bokotika kozwa animateur lokwa Kabuya na F Victime na bainspiration, azala aimé na public, eza mwa pasi. Bon, fait wana peut-être so mokolo ozwa ntango na boloki, otuna bango question. Na nga aza nanga animateur te, nga naza nanga faux guitariste moko boye ya mokolo. Badédicace opesaki? Te, badédicace napesi papier ya dédicace eki ape papier. Ah, ngai ye oya, napesi mbote na Alino Moke, Musa Nkasai, Papi Masita, Guillaume Okito, Koko Bangala, Bookson Buka Sampero na Suède. Wana bandeko na Suède. Te. Napesi Popol Konko na États-Unis. Il paraît te Popol na États-Unis, bawarrior balaka te. Namoni marionnette moko boye atelemi wana bio, bawarrior balaka te. Garçon, ntango mosusu yo ovanda na bafin fond ya Dallas wana, yo so okoma New York peut-être te. On n'est pas dit que si on est aux États-Unis, okende ozalaka facilement na Connecticut te. Vanda, vanda calme. Ya neti ngai azala na Kine, natangeli place nini, nakoma nano bien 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 te. Na Mbudi nakenda nanga mpe ba deux trois fois te, nakenda kaka so une fois. Mais en tout cas, vraiment, on ne pense pas que tu es aux États-Unis, 50 états wana nyonso oyo otambola. Frère, détrompe-toi, détrompe-toi. Donc na continuer en tout cas. Rapidement. Ouais, Solange Doke Tanga Sol. Donc biso toyei na mikili wana so na Wapi ba warrior to? Te, bato na nga o neti Solange Doke. Donc so na sentir moi do à peu près nakeka kuna tangawisi. Ebiki oji na boti kuna, balifanto batikali kuna to nde. Mwana nga aza na 18 ans, c'est un joueur. Na Poto? Ah ouais, c'est ça. Ok. Ali awa. Oyo abi kuna mpe obotaki mwana mona ta. Aleki muna na molai, muna ake aleki muna na molai, muna kaka kofinga, mais taille ezopusa te. Voilà. Donc, continue. Continue. Agalia Elio Mbuza, Julie Elio Mbuza. Je pense que donc napesi mpe salon Espoir, donc ça veut dire na Bandal wana, en face kaka so epa nani, epa Alex. Otali kaka en face, omona salon Espoir, donc epa monsieur Claude. Avi na biso Claude via Bandal ntongo. Donc ça veut dire suki ko soko ye na mare kuna, mare belt. Donc napesi mpe masala nga Tokyo Nzengele. Ye kutu na oyamba ye parce que faut tobeta histoire ya Bandal. Nasali concept émission moko boye, histoire ya Bandal. Babetaki ya Fally Ipupa, kitoko, bato batali. Kaka ya Fally. Tobandaki nde tobanda na bato bayebani ti tobanda bawenge. Donc Fally. Tofingi te. Camarade no munati. Ah, voilà, tokomi na biso na suka. Munango na obeta lisolo, donc ça veut dire ye Tokomi na suka, très cher. Ata 1 centimètre te, mais soki asimbi baleader nani namona eta na leader. À la chaîne monene ya Congo Français, que message ezalaki passé. Très cher internaute, tokomi na biso na suka. Aza petit na ngai muna wana, mais azosala théâtre. Normalement bato basalaka bachronique musicale eza bato oyo batangi musique, parce que muna alongwa na théâtre, il faut asala chronique théâtrale. Azwaki formation. Ezela nano okende micro boye ndenge. Voilà, merci. Tokomi na biso na suka. Bosabonner massivement na Congo Mokili Télévision. Émission oyo dédicace esa te. En tout cas, merci na bino nyonso bozali donc. La maison Stellman vous propose des prestations de qualité pour vos gâteaux de mariage, anniversaire ou autres événements. La maison Stelmag vous propose aussi des gâteaux personnalisés pour vos anniversaires ou autres. Contactez-nous au 06 63 30 36 83 ou encore au 07 81 83 15 74. Vous pouvez aussi nous contacter sur la page Facebook Hostelmac.